Chérie. Tu es là déjà. Ça va? Ça va bien. Mais éveil wana baza ba miyibi quand même konda bango wa. Pasa esuni. Nazo comprendre te comment ko bengana mwana tina na niveau oyo na epena bisaki atika mwana tanga na classe. Te. Hein? Fallait topesa ye papa yo osilikaka nde mbangu. Eh, départ yaki awumeli. Babengani baninga. Ye mpe batikaki mpo na dadi te kasala. Sikoyo babengani osani. Il faut ozwa mbongo wana oyo nakaki ye. Non, cause nayebisaki ye atika mwana atanga. Lelo sikoyo baboyi eza mpe école quand même ya yo te papa na ngai. Eh, yo olingi kosikela Christian mingi eh. Eh chéri, pourquoi? Mbongo esenga ezali combien? Ezali 35 dollars. 35 dollars? Mais 35 dollars, c'est beaucoup quand même. Te, eza moke, faut pesa 45. Quoi? Te, faut pesa 45. 45 dollars pourquoi? 35 dollars mpona basushi, 10 dollars mpona maki. Tu commences à exagérer. Non, akotia baprovision te papa. Kosala mutu yo tanga ndeni ko papa na ngai. Eh? Yo kota maki te. Mais il faut pas kolobaka na miso ya mwana. Soki nazoloba na mwana, okokotaka te. Non, bibi, nalingaka biloko boye te. Soki nazoloba na mwana, aza leki, éducation ekopesa ye. Na ndenge mabe te, chéri. Soki opesi, bon, omoni ka kodéranger biso te na provision na ya maki, mais soki opesi te, soki oyo odéranger biso. Bon, ça va, ça va. Christian, tu vas dormir ici aujourd'hui, comme ça lobi na ntongo tokoyeba ndenge tokosala. Hein, c'est comme ça. Le chauffeur, la voiture ebongi te. Te, nga ye te. Nayebisaki akende pa na station Makalaki, esaki na station Makalaki, azwila ngai saye comme ça, atya saye na kati yango, azobomba mutuka. Nayebisi ye papa, oyebi kaka ye mpe aza niso ye ndenge. Mais yo ozoloba na chauffeur te quand même. Nazoyebisi, olingi nayebisi ndenge niso olobi nde makasi soki ndenge. Non, non, namoni ozotika ye. Zala lese, olaa no awa, ozonga kaka no. Soki nayebisi yo mwana ayaka chai na mboka, okotiaka te mpe ayali na sorcellerie. Oyebi sorcellerie? Ntoki, moto apumbwaka na butu soki balali ye Kadia pemba ko. Akoki monene, otiaka ngai te. Yango mama na bana, yango moni ndenge ezalaki wana. Mokolo mosusu nalali, nakoyoka niawa kobelela ngai: "Papa Ngatson, dia kudia, tala muna nini, dia kudia, tala muna leka, dia kudia, tala muna nini, dia kudia." Ah! Bangisi ngai hein, nayebelaki yo boye te. Kanga monoko na yo. Moto asambelaka alati patalo, basambelaka balataka bajipe, jipe ekititi na se wana mpe okonkorde, osali ruzi ruzi, aloti osambelaka yo. Nakoyoka yo mama na bana. Omoni ye ndenge yali awa, yali mbongo ya pamba. Biso tokokotisa, tokozwa eloko te, tokokotisa be entrée, entrée, sortie. Tokozwa te. Mpe étudiant wana akosala eloko te. Omoni obi nyau wana, nyau wana yo lokola ataka maneti l'aveuglement nyau wana bandali aya na ndako. Nyau wana alelaka mikolo nyonso, olela esika alela nyau, mwa nyau akolela pena: "Mama nakufi, mama nzobwe, mama molofwenge, mama." Akobeta minoko tu balange tu, nyau akobeta. Oza na yo na raison. Ngai ndenge nayali awa papa, nakocompléter kaka, kocompléter ekoya kokoma o ngai nakaboli famille, ngai nasali boye mongala wana okiliko na baokiliko. Ngai naye kuna te, nakocompléter, bakocompléter po bino bwaka miso olala mingi. Ngai nde miso mwana oyo obotali malamu, mama na ye na papa na ye, moto aliaka bato, akoloba na ngai. Mama na ngai ye. Nga alielanga mama na papa te. Papa leki, nga nakokosala bongo te. Wana baza baparent na nga. Est-ce mwana nini akoki olinga lia baparent na ye? Na namoni te, na moi oza bien, mais na butu biso tolali, mais tokomona makambo okosala te. Nayoki mwa mawa. Koyoka mawa te, décision ti décision. Nakolela. Mama, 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 otiki nga na pasi. Mama na kolanda ye te, tika ya lela wana. Nzambe na ngai, nasali nini, Nzambe? Nzambe. Nasuka ndoki. Nini? Kadia pemba. Nzambe. Yo boza papa baorphelin Nzambe. Makambo nyonso bakosela ngai yo oyebi. Ngai naza mwana Nzambe, naza mwana yo. Nzambe, sala ngai justice na likambo Seigneur. Maleki na ngai. Naza ya na bino. Nayebi ke nazo traverser ba moment moko difficile. Lokola semeki na bino bob aza te. Donc mpo na nga eza mwa pasi. Mais eloko naosenga bino kokende oyo bino bozokende mpa bibi boza bana mo botosi nde botosaka ngai nde botosaka papson nde mpe bokotosa ye biso moko toyebi ntina nini tokenda kolukela papson mwasi na mboka mpo toyebi ke basi ya kinshasa motuli eleki likolo likolo mingi baza pose te mais oyo ya mboka bakoli éducation moko ya bien yango topondelaki mwasi wana mpo ndeko na biso azala heureux na vie bino lokola bozokende kuna nalingi na nga koyoka te bacomportement mabe kuna donc bino boyeba kaka ke nde tokei kuna tokei pa grand frère na biso epuis mwasi ya grand frère azali papa ya biso abokoli biso bien po papa voyage bino mo boyebi abokoli biso bien papa elombe sukari abokoli biso bien so totali papa wana azalaki mpe donc azalaki encadre biso kaka bien siko bino mpe fo bozala baexemplaire lelo oyo mama azali bozomona bino moko so bovandi bomona mpe mama ndenge nini tose comporter ndenge nini tozala tozalaka bien na mama so nazalaki na nga na makoki ndenge nazalaki liboso nde bo batikela ye nga me bino moboyebi me nakoki te namoni eloko nakosala te lokola naodebrouille nano te naozela bo baya soki aye peut-être bokozonga mais bozala bien botosa ye namoni eloko nga nakobakisa lisusu wana te mais boyebi bien ke papa na biso elombe avoyagea boyebi yango bien te eh, donc ndenge eza boye nga tovanda totala depuis akenda soki mboka nini lubumbashi atindela biso mikanda te eloko te bon kuna toyebi te suite na ye mais biso totalela mpe nzambe totalela mpe ndenge nini papson mwa bamakoki oyo aza nango ndenge nini azosunga biso ya bozala na kimia baleki na nga tuyo kolanda bafi ya kinshasa te nyonso ezokende eza wolo te oyo alati boye okanga dadi oyo nini etali yo te ndenge grand frère na bino azozumemela bino na ndako bozalaka ndenge wana yo mpe nayoka te okoma kofingi okoma kosala boye nalingi kutu koyoka biloko wana te ndenge kaka comportement bozalaki nango awa éducation topesa bino awa yango bomema kuna eloko nazosenga obéissance bozala bana moko bozala botosi eloko nazosenga bino mbali nde babokola biso nde mpe bino bomema comportement so bomemi makambo mabe kuna boyebi ka nde nini ngai ya na bino nde nakatana nalingaka nanga baproblème te na vie nayebi kotumola bato te surtout lokola gabi kiwaka apesa ngai conseil aloba na ngai ser mingi mingi banga nzambe yango wana kaka nasalela banga nanga nzambe bato mokili te yango nasengi kimia esika bozokende makambo malamu kaka abandi boyoki soki ya kotuna ezali botuna ngai na répondre bino yaya mwa mwasi mo boyaki lukolobi komoni merveille lubanjadio ah merveille lubanzadio auta wapi nayebi te abayaki kaka soki nayeka eh, soki oyeka na biso ayaki komoni merveille lubanjadio ah, nakobenga ye wana camarade na ngai ti ndeko na ngai vraiment merveille wana mwa mwasi malamu donc omoni bato kaka ngai natoyaka oyo ngai nazala na bango bango wana oyo baza baexemplaire hmm. ah, donc omonaki kaka ata accoudrement na ye ndenge azalaki ah ngai ata natambola na bato pamba pamba te ata micheline micheline mwasa papa matelo hmm. eh, soki omoni yo oyebi te ntango baya koluka ngai wana telemisi mn na ye wana Eh, nga bato ya pambapamba te eleki na ngai yango nalobi fo ozala na bato moko baza ya bien mm. oyo bazopesa bino baconseil ya bien pambapamba te mm. nake na na chambre bose prépare bobongisa bagage ya bino okala mingi te na okotika bino oh là là ape yaya alobi oyoki oyo ngam nalobaki ye momutu avandisi biso alobi ekoma te kuna wana ochange bacomportement na yo déjà ye alobi aoyoki nayoki deya oyo yaya alobi nyonso tozala malamu kuna soki tokei boni ayoki ngai aza mwa malamu banda kala na osala nyonso ya biba otinda ngai mpo nalingaki mingi.